mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote pe boyei bolamu lisusu na bino balandi ya Vomo Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi baindo na pongi. Totondi bino botondi bo momesano na tango pe ngonga iye bopeseka biso na tina ya kolandaka Vomo Television na kati ya emission iye mokolo mwa lelo, epai wapi toyaka bongo kozwa lisusu koyeba manaka na biso na kati ya calendrier africain, bokoko na biso baindo. Totondi bino botondi na molongo mobimba bisika iye bozwami. Tika tosimba babuku na bikomeli bo momesano mpo na kokoma ete mokolo mwa lelo kati na manaka na biso tozali bongo mokolo mwa nkenge mwa motoba. Twali kokoba na bopemi na biso ya mibale kaka na sanza ya misato eleko ya yambo mobu monkama na tuku misato na misato na kati ya manaka na biso baindo. Solo tokolimbolaka limbolelaka bino calendrier africain na bolai na yango na ntina esunga bino bokoka mpe koyeba lolenge kani manaka na biso ekotambolaka. Nde ntina ya emission iye, ntango tokotalaka yango toyebaka mpenza kozwaka mpe kokanga maye oyo tozali bongo kotalisa. Kasi manaka na biso tokendaka na ntina ya kobalisa yango na manaka bapaya kaka na ntina ya kopesa bino mpenza bososoli. Lokwa tozali nano kati ya transition kosalela mpe manaka bapaya, nde ntina toyaka bongo kolimbolelaka bino yango. Kasi ya motuya ezalaka manaka na biso. Tika boyeba ete mokolo mwa lelo kati na manaka bapaya tozali bongo mardi le 23 novembre 2021. Tosukaka biso na bino wana te, se na kotalisa bino manaka na kati ya calendrier africain ozali bokoko na biso baindo. Kasi tokokotaka lisusu kati ya mabota na ntina ya kotombela na bino babotami ya mokolo mwa lelo bambotama elamu. Tata mokeli akanisela bino na ntina ya kopesa bino mikolo ebele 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 na kati ya bomoi, na ntina ete bokokisa maye bosili ya koya na yango na mokili na bino mpe baye bosepeli. Totombela bino bambotama elamu kati na Vuamu Television. Bobenga biso kaka na ba numero ezali bongo affiché na se etando avant 48 heures. Manaka na bino ekota, tokoyamba yango, tokosepela elongo na bino mpe bokobeneficie na commentaire ya ndeko mopepe bomomesano tokosalaka mpona bandeko nyonso. Totombeli na bino na mosika lisusu ba mbutukulu ya mbote. Lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo, lelo mbotama na yo. Tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo, tosepeli na mbotama na yo lelo. Mapamboli na yo ya mbotama na yo epesamela yo na mbotama na yo, mapamboli na yo ya Solo tokomi na tango iye tokozwaka moko ya biso liteya na kati ya video du jour. Tokutani biso na bino na sima ya elima oyo, tolanda yango na bokebi inso. Osanganaki na etuluku ya bayi politiki ekolo ya biso bamotambolaki na ngonga ya zomi ya mokolo yango ewana mvula enoki kobanda ngonga ewana kino na bosukisi mokolo. Kasi na ngonga ya 19 emolekaki bongoli ya biso bato bakobenga epai na epai na likolo kuna na, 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 na mapata mwese mpe lukongolo esalami cercle ya monene okateli yango minzoto ibale emosalami okati esalaki ngonga ibale na kati ya mapata. Bana bagangi, bana bamoleli, bamotuni ezali nini? Biso bato oyo tokangama bandoki, tokosuka wapi? Koko ya suka ya mboka motuni epai na bino, tangisa biso na ye. Ntango inso bokomona lokongolo ekosalema wana na mapata, elingi koloba ete bokonzi ya mboka eza na kati ya bitumba. Le, bon, eloko moko eza na kati ezoleka na bokonzi. Lelo soki tozwi ndakisa ba catholique, ba protestant basangani na bandeko ya FCC, balamuka, bandeko nyonso wana mpo basala marche. Bokoki komituna mpe mituna mbala mosusu. Baye baza na pouvoir lelo. Nde bazalaki na opposition. Bazwaki appui ya catholique. Sikoyo catholique alobaki akokabola bango ntango bakoti na bokonzi. Catholique alobi akabola bango na FCC. FCC. Akaboli bango na FCC. Elingi loba catholique azalaki mpo na bango. Sima lelo catholique atiki bango ake kosangana na bo ye moko abundisaki lisusu mpo abundisaki FCC. Sikoyo akaboli ake kosangana susu na bango. Sikoyo botuna catholique je nini azosala. Omoni, toyebisaka bino ete bazali babundisi ya bomoi ya bayindo. Basangani na baprotesta. Eza mangomba ya bamindele te oyo eyaki. Nini ya pasi ezali ya kobengisa baye baza na pouvoir na opposition bavanda esika moko? Mpo likambo bazowela eza ya baelection mpona ndeko Kadima. Balobi akofavorize tricherie. Sikoyo mpo afavorize tricherie te, eloko nini esengeli kosala? Sikoyo soki bake na batricherie, bakosala tricherie, bakozongisa boye mpo bazowela bango nyonso nani akokota na kiti yango. Sikoyo nani akondima moninga na ntango kiti moko bozowela yango? Tala ebele ya bato. Omoni te ke biso na ngambo na biso totia elikya kuna te. Tokende tobongisa ya biso mboka. Tobongisa parce que ba politiciens bakobima na kati ya population. Sikoyo tobongisa nde population mpo ba futurs dirigeants bazala oyo bakozala na état de conscience. Mpo bakolinga mboka na bango, bakolinga population na bango. Bokonzi na etumba. Bokonzi eza na bitumba. Bon kasi lobi mosala nini basalaki? Matono mingi bandeko balandi ya Vamu Television, etando ya bonsomi ya bwania pe ya bolamusi bayindo na mpongi. Solo tolobaka mai nyonso tokotielaka bino ezali na ntina ya kolamusa bino na pongi pe kolamusa makanisi na bino, kasi po bozwa liteya oyo ekokumba bongo mbongwana na kati ya bomoi na biso ya kozala na kozala. Koko asuka mboka bazali wana se na ntina ya koteya, kotangisa pe kolakisa. Ezali kodependre na biso soki tokolanda nde tokomona bonsomi yango pe maya malamu. Soki tokobwaka mateya wana, pasi, minyoko, kolela na mokili ya baindo ekosila te, po bazali motangisi pe moto iye Mfumu Kimbangu alakaka mpo na biso baindo. Totondi bino botondi lisusu mpamba te bopesaka biso ntango mpe ngonga ya kolandaka bamanaka nyonso tokotielaka bino na kati ya Vom Television. Soki bokosepelaka na biso ntango inso, tika tozongisaka kaka matondo na ekipe technique mobimba ya Vom Television na mosala bazali kosala. Lelo lisusu tosungamaki epai ya Tata Kwaku ya Kalau Maisha Bwaki Yekola elongo na Nkumu Ngala 9 Lumière kuna na eteni ya réalisation pe montage. Totonda botondi na bino nyonso balandi ya Vovamu Television, bozwaki biso na nsima ya mwa ntango. Toyeba ete tozalaki nkenge mwa motoba kokoba na bopemi ya mibale kokoba na sanza ya misato eleko ya yambo mobu monkama na tuku misato na misato. Biso na bino tokokutana lisusu na mokolo mwa nsona mwa lobi. Kimia ya Mfumu Kimbangu kati ya mabota, tokutani biso na bino lobi, botikala malamu. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele, olelo eyebani te.